Bandeko ezali pasi na utaki koyebisa bino awa ke degré oyo diable arme oyo diable akangi nango bato surtout ba jeune femme topé mibali mingi mingi basi ya mabala ezali kaka ekobu degré ya kindumba oyo basi ya mabala bazali kosala ndimela ngai eleki na bandumba oyo ya paka juma histoire triste bandeko oyo tokobetela o sika ya boye epui bokoyoka explication ya ndeko ndenge kozala video moko ezali kotambola na réseau social sur la toile soki ozali nango te osengi tokotindela yo elenge mwasi jeune fille elongi kitoko ba petite bonzenga alali na mbeto batubi ye mbeli na kingo eya mobali mosusu omoni mobali mosusu wa bakati ye kingo na ndenge ya nsima bafindiki ye esume na yebi te soki mpe serafe soki ye alaki kosenie epita omte pa soki akufaki tokufaki te ezopesa bato mutu koswa bato mosusu baokanta histoire wana esalami na este tande baokata bato mitu te na esengi mino systeme baokata mitu ekomi mpe tina kinshasa pasi ya kosakana te lisolo oyo ekoteya yo ekopesa yo pasi mpo ngai epesi ngai mutu koswa ya kosakana te lisolo ezali nini bandeko yoka tokobetela lisolo mpona eteya yo basi ya mabala bokota bovanda tindela ba jeune marie meme bamarie ya kala tindela bango esango bakota na ntongo ya lelo papa fiston azopesa lisolo epesi mutu koswa me tokokuta na so na après-midi mpona na émission na biso proprema dite awa na afrique du sud déjà jela bamalili ebandiko kosannonce déjà donc na ntongo bona bino tokofanda boye te tobanda émission oyo na conseil oyo tokopesa epai bandeko na biso bajeune marie yaya biloko mibale na mokili ebema mokili oyo ndenge balobaka mwasi na mbongo mbongo ya mutu soko zwi o défi zongisaka bosali coopération na mutu komela ye mbongo te pesa ye mbongo na ye mwasi ya mutu bazwaka te oyebi ke mwasi wana mobali na ye songolo mobali wana mwasi na ye songolo me yo olingi kolanda kaka ozwa mwasi ya mutu tala bakonsekuence oyo ezalaka epui nayesaka bino chaque fois yaya pire azalaka susu te pire ekoma pirate salaka angele koma yo kolinga pire na yo oyaka kotala wana ndako oyaka na ndako na yo soki ozali te na ndenge nini e surtout baoyo bazalaka pire na yo aza na mwa mosolo amonaka mwa katuku bianza koleka yo koexposaka mwasi na yo te mpo mabe ekotaka yaya lisolo oyo esalaki bongo na kinshasa na kotikela yo oyoka ndenge ndeko ale koexplike jeune fille oyo bomoni batie mbeli na kingo makili ezobima na munoko azokosanza makila okoyoka mawa ya solo on ne peut pas accepter mort d'homme soki babomi mutu epesaka biso mutu koswa kasi ezali nini jeune femme oyo yaya nazosinsiste soki omoni video te tenga tokotindela o video kasi zeya tomeka kotila od video na mosika ompona baregulation ya youtube yaboyemaka mao toboyaka ndenge wana nalingi omona kaka na mosika ndenge ekende omponde bomoni video ote video yango yangwa bomoni voila ndenge aki mosika mwasi wana batie mbeli na kingo cette femme aza marie jeune marie aza na mwana na ye babimaka koza na 5 ans entre de 2 à 5 ans comme ça 5 ans je crois aza na mwana alors au fil du temps on ne sait pas qu'est-ce qui s'est passé po na esaka bino chaque fois mutu na mutu azaka na soi disant pirie pour mobali on ne sait pas est-ce que mobali na ye asepelisaka ye te bien na mbeto te alors qu'est-ce qui se passe on ne sait pas est-ce que mobali na ye azalaka na malade te to ndenge nini on ne sait pas mobali na ye azalaka na pire camarade na ye on ne sait pas par quel moyen oyo camarade na ye akomaki déjà kobima na fi oyo donc pire camarade mobali na ye akomaki kobima na fi oyo na esaka bino chaque fois les murs ont des oreilles nyonso ya nkuku ebimaka na mpoisa un jour bato basinale mobali ke tozomona mwasi na yo claire te na camarade na yo na ndenge nini ebandaka dute abandi kodute abandi kodute plus tard mobali aye koremarke ke non voilà c'est comme ce vrai mwasi na ngai azokobima na camarade na ngai soki mpe akangaki bamessage on ne sait pas alors atuni bato bakotaka dede ono soki yo oke mosala mobali ayaka awa koti camarade na koti
basali fête na bango mobali akiyabi oh ça boy ça va prendre mais attends na ko sala basi d'attrape elle moko mobali a sera coopération akenda ba matadi a voyage ka e consort car cette fois ça abino je vais vérifier oyebi soki ba yebisu makambo ke moi si na yo asoko bimana mutu entel et ça la ka difficile pour ndima mais pona ondima esengaka yo moko okanga bango lokola ndeko mobali o asalaki ndeko mobali oyo asalaki na maîtrise a changé pays mère té loko moko té asalaki ka bien pena muninga na ye bien pena mwasi na ye o abota de mwana moko alors ayé bi si mwasi na ye asali je la trappe mama na ju coopération moko na okende matadi kibala o matadi kibala o sa promete na koyaka ka lobby na ba 9h na rokinde à partir à 17h na koyaka ka lobby na 9h c'est bon y a pas de souci a bengi pe camarade na master boni a to la jikop moko boya na oké de matadi kibala na koyaka ka lobby na 10h pas de souci c'est bon ok oh pona bango ba mono ke fete ta mobali a kei 1 heure du temps après a bengi siko yo camarade ya mobali na ye oh papa yuma na kei okoy koya tout ça là parce que fête le col à cause on a naie lobby na ba 9h yo goya na yo fête salami na ba 5h 6h OK na yo ponyo surtout ezala kitoko moi na personne na moi na muki awa ya 5 ans a kola na epongi doki to ebika to ça pour mais c'est bon mobali pa kei moi si pa gero tika e pe a ju combien conso a kei mata dikibala nzoka ya movema camarade mobali a kokota a koti na ye ayaki ba butu ayaki ba 21h ba koti ba le ba lambele na ndaku ya mutu ya le des gens o babanga kati hein na ndaku ya mutu ndaku ya kamaradi na yo mwasi na yeso ki azali wa pa ali mwasa zoya o semeki ba gentillesse pola en tout cas bosa la ironie bozolia muninga na yo cese ba lambele e bloko wana alie biloko boye ba lambele ale madesu na makaya buna fufu ale asilisi ale mwana mabondeli mwana alali mwana pa ko yebate parce que mwana mwana da camarade papa ya ko ala ka yebe papa c'est normal babandi feti na bango babandi feti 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 tangu feti esili ba 0h mo ba 1h ba lali pongi ya ko sakana tete yebite ba sala idea combien de round on sait pas combien de fois ba lali ta ba lali pongi ndoka sika mobala bino europe na asa deja na kati moye akima lisusu ezalite voilà tika la kota mobali pa na ba clé na ye aye afungoli porte tanga afungoli porte akoti la chambre akuti bango balali na teni adan f bilamba auto tindi bomona wa bilamba wana eza bilamba balati si bango ipare pasi na motema yaya mobali wana kanda zaki dena ku abashi na kuti bango vous verrez ce que je veux faire yaya moi si ya mutu azala ka sacré ba simba ka moi si ya batute yaya toti komona awa na colonne bogoka pe na colonne kaka makambu oyo mobala sala ka libanda isami na colonne wala bolano bolano na mission ya 15h mobali mobala bafana na colonne mobala jimu sana na mine wana almane mba jimu sana na mini ka kenda kaya ka zonga la weekend un jour boye ta mobala yo zonga wese na bango e boucher ta ngoche boucher ba bengi plomber ay ko deboucher ngo elo ni e boucher ki ba toilette wana ezali ba préservatif tala ba préservatif e boucha ndoka ta mobala kenda ka ko sala musana na mini ki mwasi na colonne kindumba ya kosangate mwasi ya mabala wala bokolanda ngo na émission ya après-midi le bozangate alo ya epesi pasta mobala ko ndengo wana abimisi maramoro mbeli atie mwasi na mbeli na kingo ya ndenge makile zo fulo ka image wana ekopesa epesi nga mutu ko so okotala ngote mate ko tiela yo so na bezo tondo video wana atie mwasi na mbeli na kingo mbala mo muninga na ya kati awa kati ye na kingo mena ndenga sima kati na kimamba na pota on te pas so ba nerf e katani nto ko vivre to va chuchoter mobala wana forsta nga kati bango ndengo a tiki kudu a yesu pa mwasi a te so mbela tiki o tele ndengo wana mobala bimi tuila muzi ya zaza le salaire de péché c'est la mort oui c'est vrai on souhaite pas la mort de quelqu'un mais ndengo wana e pesi nga mutu ko soa ya pona nini boye salaka attention mwasi azali sacré mwasi azali mwasi na yo camarade azali camarade na yo comme makamwa sina yo e pa ba camarade na o te surtout e bi position te o yebite
peut-être moi aussi au bal parce qu'il y a des jeunes filles aussi au monde aïe nabali moi on est à 23 ans nabali moi on est à 25 ans il y a moins de 30 ans au sommet on aïe moi la mukié pas le baraté wana mikoti si ndoka abanda ki boulawayo abanda makambu ya mabe banda kala naba âge à 16 ans il est déjà à me rabat remorque naba 20 ans on va remorque ba traque ba caterpillar tant à côté de la libala et ça à retraite à ce moment on bal moi la mouki do a messa naba remorque yo bra mon au local Peugeot 504 et ça le côté à vous obligé à zonga kuna abanda koluka et pas si pas ya consacrer la terre ya ya l'autre que seulement moi mami balé mi ça tu makambu ya bouyi tu ko solo ngo mais avant de continuer na ligne au canon histoire ndenge ndeko o ya zo expliquer et ko pesa yo mutu ko soya ya ya landa ce qui s'est passé na Kinshasa basi ya mabala kaka basi ya mabala suivez l'histoire ndele ka landa landa voilà volume Je pense que batebele basi ba partageango lobi nanga ki na partageango mena saki na somo makasi lelo na tie penza en tout cas na tie page nanga na risque po na te ya population po babilo kwa boye ezala ka risque na ba page ndeko na biso ya mobali aza homme marié papa ya 4 enfants ndeko na biso ya mwasi aza femme mariée mama ya mwana moko selon explication o ba pesinga ndeko na biso ya mwasi papa na biso ba katie kingo aza meilleur ami ami master ya ndeko mobali o ya katie kingo ndenge bozo mwana sima kingo eza ya kokatana ya ndeko na biso ya mobali meilleur ami awuti kobala papa oyo asali makambo minene oyo autai kobala ndeko na biso ya mwasi o bachubi mbeli na kingo akufi sur place ndenga autaki kobala ye baboti mwana bango kaka moko azana na age a 5 ans selon l'histoire o bapesinga ndeko na biso ya mwasi après libala akomi koyibana na meilleur ami ya mobali na ye o pasa homme marié koyibana mwasi ya ndeko na biso o bakati kingo selon explication ba pesinga iboyo kaba ndeko nanga mwasi na ye mutu akangaki ba preuve ya ba video ya ba photo ya ba message tangu akangi yango na zuwa oye sala kabiso basi akokaki ko se maîtriser te na lobi bien mwasi ya ndeko mobali o bakati kingo oye azo bunda na liwa batu bazo filme ye I, mwasi na ye ya ndaku mutu akangaki mobali na ye na ba preuve ya infidelite ba message ba rencontre ba nini na telefoni na ye ya ndeko mwasi oyo autaki kobala oyo aza mwasi ya meilleur ami ya mobali na ye bandeko nanga azwi yango mwasa ya ndaku mama ya bana 4 ya garçon o bomona bunda na liwa azwi yango ba message wana alobi te nga te na kobenga mobali nanga na kobenga pe mutu te nati na ndenge tolobaka na ye ya moyibi jour moko ya kolobilo ndeko na biso ya mwasi mobali akosi ye kazokende matadi kibala na Congo ndeko na biso ya mwasi alobi eza opportunité akende na yenga kotona kotikala koenjoy na kotikala kovivre abengi kope na ye oyo aza mobali ya batu pe ya bala meilleur ami ya abengi meilleur ami ya mobali na yebisi ye papa e
Yaka to enjoy mbetu nanga ya libala. Yaka to enjoy mbetu nanga ya libala. Okokota kaka lokola nyau nyau na kaka lupangu na air moko tardif nga na kokoti sayo. Mobali nanga ke matadi kibala. Mutu na yo ake matadi kibala. Mastape abengi mastana ye po la kae. Moto na jui kopu moko na matadi kibala. Nazo kwe ya kuna. Tangu master confirme ke master na ye o kwe ya na matadi kibala. Sa ve di makambuke mwasa loba keza ya solo. Mwasa ye bisi ya lobi ya kato kwe ya kaka na mbetu na ngayi. Nanda kunanga. Telma zana mwana ya deza. Mwana ya deza ko comprendre na ye te. Ndeko na biso ba kati kingo. Abanga tanda kwa batute. Abanga tanda kwa muninga te. Aye kidi, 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 tina nda kwa muninga. Akomi pe akoti na chambre. Alongoli sapato, alongoli nyoso. Bandeko na ngai. Bilamba obozo mona balati si bango kolati. Na kukai kocha bavido ndenge zalaki tene bandeli. Po na kobanga ka makamundenge za nakatala ka page nanga. Au oeza sosiete nanga na oko bomangote. Bande ko bayeko sanga na mwasi na mobali. Na metu ya libala ya ndeko mwasi. Meyer ami ya ye akoti bakangi port. Ver boutu nenge bozo mwona. Precisement ba 0R. R amabe R abandoki. Kolo nda kwa zongi na ndaku. Nzoka neza la ki plan moko plan neje. Ya mabe. Mukolo o moyibi. Bazo bo maye. Ndeko mobala sa sebi sa ki bambeli. Asa bongi sa ki nyo sopona ko boma. Aye kokuta mwasi na ye na mbetu. Basi basili sa ki magoda. Azala ki ya kolala pemeni. Mobali wana pe akangi mwa samuninga na nzoto. Na se ya pongi bandeko. Mobali kolonda kwa koti lokola nyau. Nyau, nyau. Malembe, malembe na mamba macheti na bambeli. Ajubi na numwasi na ye na kingo. Mwasi tanga zoli nga asansale. Azwile memi mbeli akati ndeko na biso mobali na kingo na ndenga sima. Ndeko bandiko bunda, abandiko bunda, ndeko na biso bandiko bunda na liwa, atombo la misu bata la kamaradi na ye, kamaradi azo tchube bambeli, kamaradi abimi, abanzi mbangu. Bavwaze babimi, batu babeleli, kamaradi aza porte dispari, selo batu oba pesi ngayi, histoire. Bandeko na ngayi. Dernièrement makabo ezo sala mamingi. Keba na kobima na mobali oyo ya batu. Keba na kobima na mobali ya mutu oyo yebiye. Keba na kobima na mwasi ya mutu oyo yebiye. Biloko oye me makana liwa. Mutu oye bibiye babi makana mobali na ete. Mutu oye bibiye babi makana mwasi na ete. Poso ki mwasi wa... Voilà. Ndeko zo peza konsa, ok, un pepe resume ya histoire ndenge leki. Na ebite, na ebite ezalaka ndenge nini. Vraiment makambu oyo. Bon, on ne peut pas konsepe na, quand tu as mort d'homme, na ma situation a boye. Mais vraiment, finalement, à qui est-ce qu'on peut encore faire confiance na ebite? Bon, moi si, oya on marié, on basse na 4 bana. Au kangi mobile na on a mbeba na ba photo peut-être ya moi si ya camarade na ye. Est-ce qu'il y a pas moyen au beau traiter ango à la miable la famille aux yeux ba photo on a aucun cotine de la mobali ya aucun cotine ya mobali donc cotine mobali ya camarade na yo hein au bandeau ni mobali hein au couteau na les camarades ya mobali na cotine de ba photo on a na intention nini. Mais intention ni pour ma bé écoute ta la sikoya y mordom bon yo pe camarade moi si ya monte parce que oyo moi si ya camarade na ngai okolinga obima kaka na moi si ya camarade na ona ndenge ni en tout cas er mbaka ngona comprendre pe sa ngai mutu ko soit
Ozana moi si nandaku heureux mariage consort mais moi si o lukata basi o ya la libre bantelante la baza e belé mais toi tu préfères moni moi o fo manaye moi si ya camarade na yo et lorsque no lula pas ya moi si ya camarade na yo oyo et pas ya moi sta yo eza impossible et pesi ma ba bea ko sakala te solo e pesi ngai mutu ko soa ya toli ko benda mato imi koloyo papa fisto yo ka na basi ya mabala eh to ko bandengo parce que zo pesa mutu ko soa ya ko sakala te so sala ka effort na ebite so ki papa bo pikili ki bo kundu ba nzoto et zo sala bien te ba metse bazali ba munganga bazali sala effort papa bonga moi si ya mutu bazwa kate pesi pasi yaya biloko mi balé boma mukilo lobaka ko bakolo baloba yango moi si ya mutu na mbongo yebaka ko respecter moi si ya mutu la femme de quelqu'un est sacrée oyebi ke moi si wana za moi si ya papa intel moi si wana za papa si ya papa intel mobali wana mobali ya mama intel mais pour ni rolanda kaka na se pe na conseil oyo mobali ya mande fa pembe ya kosi yaya mobala batabimaka 5 na malili za laka ah ata kutu mbaite mba mi 5 heures pona kokwende ko luka mbongo pona ko lesa mwasi na bana na ye akomisa mwasi wa ndenga linge ko mawana mwasi no mona ewa se parce que mo bal na ya bimaratongo asunga kae mais yo soki ya zate okamata o bana ko kote la mwasi na iza pasi ya kosakalate er moko basi conscience pe sa la rater yo kana nous conseil oyo ya mo bal le mande fa pembe e bongo to zonga to kote la makamu susulanda Mbote bani kunanga ya TikTok nzamba pambola bino twe lisusu ko solola neto mesana ko solola na kadre mesana biso sova no couple congolais chez congolais bandeko uzumu nanga ya wana bimi na okene musala gar nanga ya ngoy premier awa na kuza tena na pala ke musala toza 5h 7 minutes nzamba touche ngato solola na ebisa biso tume ko solola likambo eta de ba couple kaka ndenge ezalaka ndeko na ngai ndeko mobali likambo na koloba ezali likambo ezali ke mibali oyo balingaka kokende kotouche bacouple ya bato ndeko nangi napesa o conseil lelo fungola matoi toyoka likambo oboma mokili na vie oyo ezalaka likambo ya mbongo na likambo ya mwasi ndeko mobali oyo mesala kotouche basi ya bato ya mabala nayi kopesa o conseil lelo oyo eza 2024 mais quand un peu qu'on change. Pourquoi? Bah, le roi m'a dit dans mon avis, maman, ben, m'a dit dans mon avis, et ça, il m'a passé à battre. Pour mon balle, nous sommes à 5h du matin, à qui on nous a vu pour nous toucher le bout à naï, à bon, c'est le bout à naï, t'as la train, on est au léka, train, on est au léka, on rappelle que nous sommes au yangaï, pour la qu'il nous a là, toi, 5h, 7, mais dit comme 5h, 8, de kotika, tika, tika, ce qu'on nous a bien la vie, tika, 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 masi ya batu. Et de deux, pour m'tasse le loko ane mwana, tu komashe ma montre bande ko foto lo baka vérité na vie, aza a deux problèmes. Ou ye aza envoûté, ou aza la sorcellerie normale. Puisque, moi sa moutou yebi ke mobali ne ye wana, moi si ne ye wana, bana na bango bango wana, ou ye ou panza couple ya batu. A part, koza la ndoki, ou koza la envoûté, au tika ina en ya vie mobimba nande ko mbali wala oyo sale buzo bala pa bazali bel na poto oyo bazala ba situation wana e ye bango ke en oyo nde ko tika ina eza ya vie mobimba boku fa na 10 ans 15 ans yo kanza ka tika yo oke na ko moko bo ejo msuzu ka bobon mokile bosa na maka mutu ozui oya yo okoki kozwa se ko tambo na chaise roulante tambo pe na chaise roulante okomi ko lo babandoki banoko batata mwasi so banenge nini et une famille oyo ezape vraiment posé famille oyo esambelaka ebi nzambe ekoki kotorize mwana bango asala makama ndenge wana te ayeli bino mwasi oyo bino tu oyebi mbali nayi bokoma famille oyo bino tu bokoma vraiment eloko moko boyei koaccepte mpe mwasi wana mpona nini mpona baintere oyebi ke mwasi wana simaka mbongo oyebi ke petete mwasi wana aza kitoko makasi oyebike bobo soki mwasi wana aza kitoko makasi o ozalaki na ye falo osalaki akoma mpe kitoko voilà voilà wala conseil kitoko ya mobali ya mandefu ya pembe ke sali en passant ekendaka ndenge wana voilà Didier Masuka
Mobali ya mandefu ya pembe. Merci ya ya makambu oyo ça fait couler beaucoup d'encre. Respect na ba couple. C'est quelque chose de sacré. Eh ya, likamso ya pesinga isomo. Kaka basi ya mabala. Mwasi ya libala, eh. Bande kwa banga suma kambute. Di solo mususu, batine di biso ayana rolunga oyo kaka extrait. Ozala ki na ex na yo, ex bofan na kabye, boyo kanate na ex na yo, simbate yango bo kabwana. Oke ko zwa mobali na o sika ya sika, ozi mobali ya sika. Me, na ebite kesu ki nva pa, la comparaison n'est pas raison. Ozo se permettre obenga mobali na o ya kala. Ex na yo, po yebisa ye, ndenge, bo sala ka feti, yo kuto ba na o sala feti na nga bie, mobali na nga ya siko yo, a ebi ko sala feti state. Quel niveau y a bassesse y a ya? Bande kouba banga soute, bassi y a ma bala, bala soute en respect y a ya 300 ta femme na moukibi. Yo avon bala, talaka mwasi o yo go bala. Y a de femme ou ben raba femme, bassi y a ma bala, bassi y a ma bala. Donc, on ko force tout le monde, mwasi ou pena, a sa pena, decent femme, mwasi pena y a li bala. Mwasi soupe dans la pona li bala, te ata bote to takata, nereni te, bon basa ba bassi y a ba ambiance. Okomona mwasi wana so akota na ba wume na kate ba divorce ka mingi. Basi ya ba ambiance, ye tellement beauté le ki bozuye ka ostafaka na ye ba mona kina a ota mwana mwasi ya kitoko. Bazali ebele. Basi msuba saka bien so sa femme seule. Ya mona ka ngai fona sala ngai moko pona sala très bien. Na niveau ni noya tala ba niveau to kena okaka basi ya mabala. Ma bébé na basi ya mabala. Ndeko oya beti di solo aleli. Comment est-ce que mwasi ato parvemi kobenga ex na ye. Keno, omoni feti oto salaka. Ah, yo wana osa la feti bien. O azu inga mikolo abalinga, ayebine osa la feti. Te kasi po, bobala la yite po wanini. E pesi pasi ya ya, yo kali solo, de o komple bandeko. Ba komple na basi ya mabala eza e belenga e pesi nga mutu koswa. Yo kala ni komple ni oyo. Nga ex na yo oye bisa ye ke mobali osa na esiko yo. Oyo nyo sotu. Wale za eka example. Azo ye ba susute asani. Pe azo mwona tende ni na ye bisa mwasi ke. Na yo kaka yo na. Chaka yo na registreur. Na registreur kayo. Me enregistre mwate. Enregistre mwate a ye go yo kama kamba yo kakate. A yo ki mwasi azo tonga ye na ex. Na ye ya kala. Fuko kesyo na tuni ex na yo ango mama. Bala ki yote pona nini. Pourquoi bala ki yote? Soko mwono krake. Obuka mabongo bonde la mabolongo bonde la to baniko benga mobala kala obetele masola mobala sika o abaliyo ya to komi na suka bozomo na différence eza makasi. Cette génération perverse sera jugée, génération de moqueurs. Ozo ko se moke na mobali na ndaku ozo beta lisolo na ex no kalolo ba ke non boye ayebi ko sala te yo kutu likie. Nous sommes allés où? Mobali mobimba akoka makambute. Nous sommes allés où? Talatina mabali zokufa. Génération des moqueurs. On se moque de tout le monde. Totonga mtunyo sotout. Est-ce que c'est possible vraiment? Yo oken de kotonga mobali na yo. Et pas ya batu. Makambu ya chambre, makambu ya bino. Ce qui est confidentiel, aucun n'a kotonga na ngo batu libande pi grave. Otonga pa nani, ozo okende kotonga e pai ya ex na yo mutala ki mobali na yo akala. Pona suppose on do vedo sala besoin bozonga na ye tala koma eske bana basi ba mama na ndaku ba osala ka ki ndumba pona makambo. O comparaison. So ki papa wana za ki malamu, abandaki ko sala feti malamu. Kasi po ani no bo yana ki. Tala ba conséquence. Ya li kambia suka avant se séparer ezo pesa pasi ya ko sakanate. Basi mingi na étranger, na Afrique du Sud, na Angola, na Europe, na même na Kinshasa ya. Bali ko boya na mibali na bango, bali ko boya mbali. Moi alors, moi je me dis alors ba koko to ba na ko ba place ya moi si za na foyer a s'occuper on bal za ya so to ngani parce que l'émancipation de la femme est arrivée ba pesi moi si privilège alors et c'est comme le la libertinage ba si bozo benga na mibal nanda ku pona intérêt mukie okolona a benga ni mobal nanda mobal oyo a contribuer a te a sala galoko moko te a sali mario ngala sala galoko no so oui c'est vrai. Est-ce que au petit mobile chasse? Oui, c'est vrai. On ne peut pas encourager bah gigolo,
ba gigolo baza ebele moi mobali ye musala na ye il faut encadrer famille ata moi si a salaka mbongo mobali ça comme important oui bo tembongo ensemble bo futindaku bo sali provision na ba projet à famille il faut ça la rance très bien on encourage pour ba gigolo to a otelo ba mbali o baza pa ba mbali ya solo avec pantalon n'est-ce pas. Mais bino bo bengana ka mibali. Attala, mukile za mystique, na ba ngo chaque fois. Quand tu as l'âge de fleur, 17, 18, 19, 20 avant 25 ans, avant 30 ans. Au moins c'est toi, mobala bien foya, na luka mobala bien. To te kola sabino awa fimo robo ya kota na ta valise. A kota na valise a osambla soki nzamba pesier libala te akoboma la valise te. Ba fi ande ngo ko landela ye, tango na âge de fleur, ba 16, 17, 18, mobala do landaye azoko boya, osambala niveau na ngate, mbala niveau na ngate, ngali ngobala bien, mobala bien na mbala mbongo, to te beta le solo ya lisi awa na c'est encore qui? Na marabu mo ka ki o lisi ba sala ki makambwa. Obengali mobali nandaku tango moniki age bandiko pousana 40 ans 42 43 45 au comme na besoin ya mobali wa mobali bandiko kimayo obosale kozaka na papa bana yo oyo bobota na yekutu bana mi bale mitatu mi satu mi nei obengana ye soit disant ta gigolo a contribuer kate metan au comme na 40 ans au comme na age ya butu 50 ans ote na saka na besoin mobali moko sa pembe na ngai e na ndenge nini. Kasi mobali wa sapembe na yo. Oh non, j'ai pas besoin de son argent. Na besoin mbongo na yete. Na besoin ka mobali a sa pembe na nga. Oh, c'est na ajo ando comprendre que mobali za important. Pas si eh. Yo ka conseil ndeko. Oh, moi si écoutez ya. Yo ka rotina suka e foto songa. To si sana biso. En tout cas, suivez ça. Je suis très sûr que les propos de cette dame va énerver plusieurs personnes. Écoutons tous ensemble ce qu'elle dit. J'ai bien dit pas toutes les femmes, mais la plupart de ces femmes qui vont en Afrique pour aller épouser les hommes, c'est parce qu'en fait, il y a peut-être 10 ans, 15 ans passés, 20 ans passés, elles ont demandé le divorce. Certaines d'entre elles ont chassé leur mari de la maison. Elles ont estimé qu'elles ont un bon travail, elles n'ont pas besoin d'hommes dans leur vie. Il y en a encore aujourd'hui, malheureusement, qui ont le même discours, le même langage. Mais je vous dis, mais mesdames, vous regretterez ce discours-là. C'est vers les 45 ans qu'on commence à lire l'heure. Parce qu'on commence à voir la réalité en face. On recherche la sagesse. On a besoin d'être réchauffé. La Bible dit quoi? Deux valent mieux qu'un, n'est-ce pas? D'accord. Et quand tu te regardes maintenant, toi, tu dors toute seule. Il n'y a personne pour te réchauffer. Ça commence maintenant à impacter. Dépression, ça, c'est la maladie de plusieurs femmes seules, en fait. Je ne dis pas ça pour me moquer de vous, mais je parle de la réalité. Je suis les femmes. Et quand elles se confessent chez moi, constamment, elles sont en dépression. Elles auraient aimé la pression de la société, elles ont besoin d'avoir quelqu'un auprès d'elles qui les aide. C'est pas seulement une question de finances, parce que vous savez, quand les femmes divorcent de leurs hommes, souvent c'est ils contribuent pas, ils donnent pas l'argent, ils fait pas ci, ils fait pas ça, il est pas sérieux, il est pas ceci, il est pas cela. Mais maintenant, 10 ans plus tard, 15 ans plus tard, quand elles commencent à chercher à nouveau un homme, c'est les mêmes qui disaient que non, ils donnent pas, elles disent non, j'ai même pas besoin de son argent, j'ai juste besoin de sa présence. La sagesse est arrivée. D'un coup maintenant, enfin, on commence à avoir juste besoin de la présence de la personne, chose qu'on pouvait régler avant. On aurait pu discerner cela. C'est ça. Il y a des mariages qui ont été cassés, faute juste de sagesse, papa. Ça m'attriste vraiment de voir, tu vois, la femme, elle est partie, tu pars aussi, tu fais ta fête, etc. C'est toi-même qui donne la dot. Et l'homme aussi, il rentre aussi avec son costume que toi-même tu as acheté. Les gens sont là dans la fête en train de manger une nourriture que toi-même qui as provisionné. Je sais pas, nous autres sommes bantous, quoi, africains, que chez nous, on connaissait pas ces choses-là. Nous savons que c'est l'homme. L'homme est responsable. Même s'il n'a pas beaucoup, mais le peu là qu'il a, c'est ça là même qui compte dans le foyer. Le monsieur là que toi, madame, tu pars épouser, il n'aura pas le même respect que si c'est lui-même qui avait dépensé ses deniers pour t'épouser toi. Parce que ces hommes aussi qui sont souvent en Afrique, pas tous bien évidemment, ils savent que ces femmes-là, vous fouillez l'Europe là-bas parce à cause... En fait, vous avez un besoin de satisfaction. C'est pour cela que vous fouillez là-bas, parce que vous avez personne, comme tu dis, papa, pour pouvoir vous réchauffer, vous donner cette satisfaction-là. Aujourd'hui, il y a combien de femmes concombres? C'est-à-dire, quand vous allez dans les supermarchés, quand vous achetez les concombres, c'est pas pour faire du jus avec, mais c'est parce qu'il y en a qui utilisent le concombre comme un objet sexuel. Malheureusement. De plaisir. Il y a plusieurs dames aujourd'hui, leurs armoires sont remplies d'objets avec plusieurs tailles, etc. et tout ça là. L'objet de satisfaction. Pour se donner du plaisir. Pour se donner du plaisir seul. Mais après,
Au départ, c'était j'ai pas besoin d'homme, j'ai pas besoin d'homme. Mais toi qui disais t'as pas besoin d'homme, mais tous ces objets-là dans ton armoire font quoi? Ça t'apporte ce qu'un homme aurait pu apporter. C'est ça. Donc c'est-à-dire quelque part, tu as quand même besoin de l'homme. Alléluia. Puisque la chose que la machine là, soi-disant, est en train de faire, c'est ce qu'un homme est censé faire en fait. Alors donc quelque part, tu as besoin d'un homme. Mais il faut savoir que tu ne te marieras pas avec un ange. Alors, dames et messieurs, que pensez-vous voilà. de tout ce qu'elle a pu dire? A-t-elle raison? Alors. Que pensez-vous de tout ce que cette femme vient de dire? A-t-elle raison ou non? Voilà. Bazouaka moi si amoutouté, la femme de quelqu'un est sacrée. L'homme de quelqu'un est sacré. Yaya, et surtout, comment voulez-vous sortir avec la femme de ton meilleur ami? Comment voulez-vous sortir avec l'homme de ta meilleure amie? Ça n'existe pas. Je ne sais pas. Est-ce qu'il faudra que je puisse dire repentez-vous ou convertissez-vous ou ayez votre conscience? Parce que je ne sais pas, je n'arrive pas à digérer quelqu'un qui est marié. La femme qui est mariée peut céder son lit conjugal à un ami de son, mari. Moi, je n'arrive pas à digérer. Voilà comment est-ce que cette femme, une très jolie fille, une très jolie femme décédée, Mbelina Kingo, une mort de la honte, je veux dire. Si moi, je suis en train de faire des choses, maman a fait 5 ans, 3 ans, 2 ans, je suis en train de faire des maman, mes camarades, mes papa, papa, mes maman, mes honte à vous. Honte à vous. Et mon bali, aux femmes mariées. Ba tiens, mais ils ne sont pas obliques, ils ne sont pas koufi. Papa, si tu es en train de faire des choses, tu es en train de faire des honte à vous. Et moi si na yo olori makambo ya base makambo no mo bal na nga kufa to ba kwa sekete parce que na zangi ba photo ya moi si ya camarade na ye na tindi pa ya mo bal ya camarade na ye ata yo moko personne a raison là-bas et peut si pas ya ko sakanate. Voilà ce petit message mon masolo muke to zala ki na ngo na tongo ya lelo ya samedi pour na to solola. Ne ratez pas ce grand rendez-vous déjà dans l'après-midi et sika plutôt ko solola masolo ya kafu kafu lelo. Na après-midi, ne ratez pas. Alors, partagez Radio Lokolé Télévision, votre chaîne de référence. Et paywa, puis nous nous retrouvons chaque fois pour la Beta Masolo. Ya makamasele ko leka bongo na communauté na biso africaine en général mingi mingi ya biso batu oyo tolobaka lingala soki osali na solo ya ko pesa ko hésiter te benga biso soki ozui biso te tikela biso audio tokoka audio na otoko beta li solo kaka ndengo mito beta yango soko ling tutanga kombo tokotanga kombo soki po boy tutanga kombo te tokotanga kombo te. Un grand merci na Michael Josh moko ya ba partenaire ya Radio Lokoi Télévision, mais surtout et surtout, n'oubliez pas de vous abonner sur notre deuxième chaîne, Afrique Masolo TV. La chaîne d'information et des histoires vraies aussi. Bandeko anti-poison et Zali. On dit que de Kinshasa, même si vous allez dans le Mbouka ou Zali, tu ne sais pas, naninde Ainakayo. Mais si vous avez protégé déjà, d'ailleurs la Bible dit, protège-toi, le ciel te protégera. Voilà. Portez-vous bien, partagez l'émission. Peut-être Sungiote, mais Kosungande Komoko Songolo et Sikamoko Pakala. On se retrouve tout à l'heure dans les après-midi dans le studio Nabiso pour le numéro sur la radio Lokolé Masolo. Voilà, je ne peux que dire portez-vous bien, santé de fer à tous. Hein. Chap chap! Et tchara! Voilà.